nango ke olati tricot na nunusi na yangai mwasi na sana ngote boniko oyepo gangela maman ndi balobaka ke mwana azaka na secret na maman na ye msusu abetela lisolo te kaza na problème na mutu toza na mutu moko abetela ngata lisolo moko te ya bomba te comme ça likamba lobaka ya msa bise leki na mwasi alobaka te lo moko te opasi boy ka fièvre mutu pasi akasa si ba examen ba jeune malaria na typhoïde atambola pe ye moko o muta simba été bomba 16h wana était changé avant ko sanza azolela ka pasi palpitation ka motema disi ko docteur abi na pesi ba kisi nyonso estomac ya makasi mais ça ni na transfert bino kaka ko ba 16h pe memati ba ti oxygène azo wa ko support bota so longola so benda so longola kana siboko na porte siboko ka porte bimato ke na porte libanda mutu ke contact chena to meka mtaselika 2 fois 3 fois miso ekangami azoloba lisuti mabandene koloba Rossi TV kuna tomona ba théâtre ba émission ba musical political chronical sportical karatécal nyonso na Rossi News TV. Abonnement à s'abonner kaka. O s'abonner, ok na notification. Kuna ndesika makambo elali bébé Rossi News TV. Ne makambo. Ochaka linette na Rossi News TV pour na ko s'abonner. Bonjour, on va faire une Rossi News télévision. Toujours quand la carte pour informer bino. Boyebi ke ba comédien baza na mawa, ba te ko perdre moko na bango ya ba comédienne na kombo ya Blondine. Waza ki bon ko tourner na groupe ya Sans Souci avec Kulungwa. A remettre ko travailler na Vite Vie et pas ya Omar Kabongo et a kipe su Kulungwa a remettre ko travailler na groupe ya Richard. Et a tika ki biso banda mokolo ya samedi et bon, j'ai dit bana mokolo ya vendredi pardon wa kufaki bozo benga bozo lukaboy ba réellement est-ce que belaki est-ce que za ba rumeur bozo yo kabino ba poza na libanda bino ba fan na ye yango ka na cadre conformé bino na ye na parcelle familiale est-ce que matanga ezali to me ko solana maman to exactement nini lekaki pour le que kara aboye la sœur a tiki biso vraiment ça la passe inde balobaka ke nzambe mutape ça quand nzambe mutazwa kama ezaka toujours passer parce que mona na temps esenga kité mutaki donc ça fait toujours mal et kota la qui déjà mukolo a tiki ba responsabilité na ya tiki mam na vraiment et ça la tellement passé mais yango to yi na matanga toujours maman to me reçoit na ebo explication claire sur Star na bino. Maman bonjour. Bonjour Yaya. Blondine a belité. Akaka fièvre mutu pasi akasa si ba examen parce que na malaria na typhoïde. Ake azu premier soin. Ça qui mercredi jeudi pas que atambola pe yemoko o muta simba été. Tant pas que asum pe bloc na ko lié on ko perfuser et comme ba 16h wana était changé avant ko sanza docteur on a ta bangi akiko benga pasteur moi ça qui pembeni wana aya faire les prières c'est que docteur pe ko ça qui yemo ko ça qui na muté po kende na muté po ça qui ne pas makasa otambona lo ba pe yemo afa ko ta kende bisi mwana moto zarane abia ya ko se makenga ina kenanga na hôpital c'est deuxième séance. Tant le docteur a bengi basambele na pasteur wana docteur yo benga biso a bengi petit cerna le bina ndeko na yaki ayi moko na traiter première son c'est deuxième oyo et comme a comme penza pour ça j'étais palpitation donc moi été a bengi pasteur moboy asambeli ya boya pana pe bakei ta bana bakei bakutie pe bien mais asolela kaka motema pasikana motema pasikana motema ti alala kuna tango alali tongo nango alali na leki na mwasi tongo nango ape na kei to kutie pa vanda boye na ti to na ti osala ngati na mela mais nazoka faiblesse na tuni docteur wangabi docteur to ko somba sérum abi bo somba sérum oyo ya jus bo somba 4 carton ngwana amela ngo ayoka makasi na kepe na sombi ba jus wana ameli même azolela ka pasi palpitation ka motema disi ko docteur abi na pesi ba kisi nyonso estomac ya makasi
Mais ça ni na transfert bino kaka. Abina tena 51 nga habité. Abina tina bina placement na biso habité to ke ka Sebeko. To na Sebeko bandal. Tato comme na Sebeko. Bosuma bakisi ba examen ba sel ba examen nyonso. Ba silisi ba examen batali sike batali penis kande kuna talaki. Elo mo côté. Tension ata ipine zaki bien. To comme na Sebeko ba sel examen tension za bien. Mais comme ka ba 16h. Banda ko perfuser comme ba 16h. Peu me mati ba tie oxygène. Azo wa ko support bota so longola so benga so longola ah. Par moi ba Yesu so responsable. OK. Tant que singo tout ça me transfert à la cinquantenaire. Ba habiter. Abi natina bino kasnani na Saint-Joseph. Pimi wana to benga pasteur ba sambeli. Tout docteur on se bonne SR yo sambela kata binga na sambelaka. Iye moka bando sambela. Abandi ko tombola nzambe. Assemblée ça ko après déclaration ka iye moko. Tomla ka moto mo été changé comme na perte mémoire. Bandi ko mikata suka ndiko mi benda ko sabo. Ah to bimina yowana. Oh asa kaka pese po sel kaka na sima to zongi na bache na scène na chaise roulante na bonga to ndokeni. To comme kana Sebeko na porte Sebeko ka porte bima to ke na porte libanda mutu ke contact to chena to meka mtaseli ka 2 fois 3 fois miso ekangami azolo bali suite me bandene ko loba tito ke Saint Joseph wana a lobet ko loba te to comme ka petit na urgence ba yambi biso pe docteur oni libum na evimbi boy tomba ela matumbo ela mbaseli ka boy aningisi mutu abimisi wana bakotisi biso to vandi libanda abika mwana mobala koti mwana mbala koti biso bisaka makamu nyonso na pa koti sama makamu so siko mbule bandiko noka tambule noka kaki bandiko beta mama moko bwe akimi mbula yeko te biso fana to mama akimbula ipa yeko bomba na wana mama alobi amoni tantine moko ba mbinga pembe boye ayate roba ya mado akangi suki ya menche na se chocolat likolo pembe ngabia wa eza blandi blandi na kufina makamu somoni ndenge lekaki yango o abela bo basimba e basale boy wala na sebo alalite lote wana son o mbasu ne babe o mbasu akata na mbasu te akata eloko te wana son ya tele. Alors, merci beaucoup maman. J'espère que vous avez une vraie version. Il y a l'Iwa Star Nabino, ni l'équipe pour Lilo, Akoma et Bimbi. Alors maman, ninga na iba collègue na musala bazoya. Bazoya. Bazaki à samedi. Le pe msu bazaki. Bayaka kama msu balali, msu bazongi. Na poka pe bayaka lisusu. Bango msu bomar, bango msu bazaki. Papa Richard bango msu bazaki. Bazozaka papa Richard bakoya lelo. Alors maman ndi balobaka ke mwana zaka na secret na maman na ye amsusu abetelo lisolo te kaza na problème na mutu toza na mutu moko abetelo ngata lisolo moko te ya bomba te comme ça likamba lobaka comme ça bise leki na mwasi alobaka te lo moko te o si bo car na le like mutu pasta que ça besoin wala na tifoid car passe mon baka na ko le ka mutema le ka awa te abaka azaka n'estoma ça va estomé qui ça la caille ça le ba haute tension qui tient à 6 ça va ndo notre haute tension qui tient à 6 yo soka ya mwana ba kisi ya nyoso to sali to sombi de mbongo kutiki comprendre bien c'est que maladie ne sali pas même pour 5 jours ata 5 jours salité pas 3 jours après tu vas le plus séance mi balende ya wakenda ele lo malonga te ya ba bela tandali puta lala te bela malonga te tambola ye moko kwa lenzi na kutu lenza bimisba sapato ne ba kechi na niki moko niki ta bloko ne nyoso aniki ba sapato na tanti mekenda kina hospital atiki bana misato ya libosa na 16 ans ami bela zana 15 ans ami satana 11 ans mi bala na mwasi moko bana ba kufa mobala bala kai akufa ndatika kai na bana wana papa bana kufa
Voilà, ils ont vraiment passé. Donc, dans le cambo le baté, ils m'ont zambé kaka à consoler mes thèmes, surtout que maman Zali et à consoler mes thèmes à maman, à consoler mes thèmes à bandeko parce que ça passé beaucoup fait là, il y a déjà mon colo bon en plus ça tiki bananaye, donc bana batikali vraiment orphelin, le père de mère vraiment ils a capable. Alors maman programme bah ça déjà. Programme tout ça déjà le que bakne ko mbomé lelo. Ma samedi. Samedi. Ma samedi. Ils sont morts à Saint-Joseph. Ah, ils sont à Saint-Joseph. Ok maman, on s'adressait comme na fan nae ou bazota la bazana musika et s'occuper numéro Isali par quoi vous contacter. Moi c'est pas ça le numéro mani. Rachel c'est. Voilà, c'est un matanga, tout le monde a joué grande sœur Moussoussou. Maman Leki, bonjour. Bonjour. Condoléances déjà. Merci. Alors, c'est déjà programme et ma samedi, numéro Isali, ou peut-être pas fan nae, par au Benga. Pour le moment, tu as utilisé le numéro nae Moko 082 88 34 207. 082 88 34 207. Voilà, un monde battu bandé au salaire, ba fan nae, ou ba père baé, ba au monde nae les soupe. Bon, il y a qui pesi pasi. Bon, nous sommes commis ka nzambe enda pesa ka enda zui. Bon, et ça li perte na kati ya famille. Ko bungisa mutu munene pona nga azali nzeta mbila. Donc bakati biso. Nzambe enda yebi. Nasuki wana. Alors, il y a des gens qui ont dit que makasi na makambo ba comédien ba rancune makasi apparemment c'est pas dire rancune te mwana ngaza rancune te ngaza rancune te to ki na biso pelika na baninga na ete so esalami aki na kati ndenge bakendanga to ebite mena kotala bu a rancune te. Ouais. Merci beaucoup. La famille renseigneuse, merci beaucoup la famille Bayambi Bisso. Vous avez branché, vous allez en matanga samedi, vous acceptez nos détails à ma caméra, sur notre là. Alors restez branchés toujours quand la carte renseigneuse télévision. Merci na part na bien. Boni boy, ok l'aksani na ok la titri kona nunus na yangai o mwasi na sana ngote boniko o ebo gangela yemba